Banzi. Yoka mwana métis noir. Akolela. Chant pour Arche de Noé. Usine à art. Président Mokobenzi Yoka. Ibongo bande kwa Arche de Noé. Oya binoa. Poto pare wapi. Les boss Arama Shop Shop. Oui, mon boss. Je suis ça va, je t'appelais pour t'expliquer que oui, le problème de moi. À propos pour mes enfants. Oui, c'est boss Arama Shop Shop. Oui, j'ai passé aussi c'est Saba. Papa social. Nous avons simbi ma soli à Bakale à Marseille à Foire. Oui, j'ai causé avec lui ici. Ça va, mon boss? À tout à l'heure. Arama Shop Shop. Nous sommes Songa. Il est vraiment malin pour aider les gens aussi. Ça va? Il pense depuis il y a 15 ans, comme il est déjà de 14h42. Papa, bonjour. Oh, body. Papa. Ça va? Bon, on a eu plutôt le balbaiement. Tiens, la soukozenga ina mon boss Arama Shop Shop. Oui, ateka kama papa na machef wa. Arama Shop Shop. Ah. Ne. Papa, position da undeni kuna mona mama te mama. Kamata 16 fois, kamata 16. Papa, oyebi nga uti wapi? Wa. Oyebi Lwanjili. Na mikodek obiska basoka mbongo. Na mikodek. Na simona ngana kafu mwezana ya Colombi situ. Colombi situ. Ngana uti wana. Nga melana wana. Na pas Colombi situ. Colombi situ, jeune fille moi solaka bien wa mutu na ngai. Papa. Tangu na fandi wana nakutani na Tewani. Un prince de Bateke. Ye wana papa. Webi apesi mbongo. Tewani. Musuna sombi bilamba, webi kanga mesana bilamba. Na yebi yo jamu bilamba. Musuna sombi camion. Suyeza kaka. Musuna sombi camion papa. Usombi nini? Papa na sombi mutuka, na sombi camion. Body. Papa. You som bapesi mbongo. Uli usomba bilamba na yebi ujamu bilamba ulata bilamba. Na umela diamba ti usoma mutuka body. Papa na sombi camion. Mais na sombi déjà ngo mais ce que ça nga 2500 francs ya pamba yango na pas no papa yo te moi papa nanga sunga nga papa pe nga 2500 lelo na to camion to komona camion donc après te wana peso mbongo suma mutuka izangi 2500 mais upesi avance ya mutuka nyonso de na pesi Dala ya kwasa mopele anzale. Mais chérie, c'est là qui est Mais oui, tu dis elle qui on fait un petit peu de c'est qui est là mais non papa zoya kama mazoya. On se va y va kuchiote. Luka mtino. Ata ba yiba ko parce que tu vas Je me ressens la beauté pardon, fanda zira ke ba kuya na bientôt karaté. Ça. C'est ça la beauté pardon. C'est bon, 5 minutes. 5 minutes. Comment se va y va kuchiote na wo dans ah bébé. On est aux amakambo ko tala misote. Tout de la maman zoya kana papa la benga kibango. Tout zo solution pour la makambo. Kuzira ngape nazavuye mama mabanga ngelo kuti. Dana zobanga kana singa nzambe na ngosala oyo so bazo kuprepa na ekosimba te. Ya onde na soluka to zo solution onde na bengi papa yaka mama yaka to zo solution pour la makambo. Ça va? Comment te bébé? Kuzira mama baya to so mpo makambo suna binala ndango suna landa ngo penda makasi. Na ko sali kamwe mabi na limite na nyatika nyoso na maboka nzambe. Mais est-ce que lingo bimba na bika lingo bimba benga ka le corps cameraman. Comment na déjà oh Albert. Boke komela masanga.
Ondo bengo ondo bimaka okemela masanga na yo bende. Ye ngazana ye pas la bien sur ça la bien. Nako na problème na ko benga pe bona tuni problème na ngo ba nyako pesa conseil avec téléphone ça la ça la bo. Ngata mona bataki kiti. Papa tika ba distraction. Osala ba problème to luka so sa makambo to za la kimia, to za la lèvre. On a regardé la gâte na bala yo papa. Na regardé la gâte pour la lingio makasi. Petit noir. Kimo boyebi donc ngana soki na linga ko to meto fana na mo. C'est quoi? De 5 à 2500. Ya mutu kaka papa. Edenga bunga nga mwana le pe na komona kana po le pas de let nanga. Po se kanga ka yo body yo le ka bilamba body boye. Siko papa edenga. 2500 so pe nga minitu na sika. Pas de let na yo. Ah. Evolé wa. Papa. Yo benga elle pas de l'euphorie papa. Musa ede biso. Hein papa. Tino yo fandi bo ndako yo eza nani? Na bien. Les pas de mon nga na boti les 12 parcelles. Asana mapango 12. Ngai tata tete kutazu changai. Les pas de comment l'oulendu, n'aimetoka. Il a pris ta mari comme ça, lui était à l'aise. Puis ma négresse, après on donne la voiture les pas de n'aimetoka, faites la fière de la body. Il parle pas encore des choses là, c'est moi. Papa, t'as compris? Le loyo, au comment finga les pas de Ghana, au finga papa. Lobi pe, ngape oyo. Lobi pe papa ngape oyo. Au finga nga, au lukela ngape bamakambe bele papa bongo si. Yona kufingo ni bilamba. Na kufingo ni body ulata kabilambu somba kabilambu lata. Pe ya kusenga. C'est bon, ngai so ju peso 2500 wana pour. Tant suku ko ke ngumela ngobilo kunumelaka. Mais body, mutu ko so ke ngusomba ifu uya ngana muna ya. O mona ngo papa, eza solo o mona ngo. Ya solo. O mona ngo papa, eza solo, o mona ngo. Mais kuchaka comme ya le padre na kata makambo yute. Pona ni papa, ona leki na ngana chete pona ni papa. Na chete pona. Asa leki nunga na buite nga yukuza mwana nga na buti ndeki na buti le padre. Papa comportement na bino bo sala na ya mabe, maliko sa papa. Mais le padre bo tikena nous afanda papa, bolongo na idée na testament papa. Lobi pe. O mo teke quartier ba ko benga bino bandoki. Hein? Mais ata ba bitu se bandoki tali ba. Nazo le kawa, chou bébé na petit na nga tika mona poto. Webi ba ebisinga nini na maréchal ba mama leti. Ah ba ebisinga ni papa na bino pe, ye ba tika makama ba testament na mutakufite mutazo bela te papa. Ta yo moko penda mutazo bela te. Yebisa bango to yebiso basana mabuma na mutuna bango. Est-ce que ngana za famille na bango? Soki bango na famille na basenga testament te. Sa ma famille. Ulele luna yeba ke mwana zo kufa na Yesu ka kungo kufa. Bodi. Profitez de la vie. Dans la body, vous avez un mbali. Vous l'avez comme les pas traités. Les pas de Zokoufa Kalate. Bah bien, où comment t'appelles le pan ou ma coach? Tika papa, il est quoi naté? Il est quoi né ma bé? Papa, moi c'est bongo. Hein papa, moi c'est pas bongo. Hein père, n'anga mo pe to bona yo kanate. Jamais faux. Ola na papa. Nani na no sana ngwana papa fo tika. Ola na papa fo tika. Un tika idée na papa. Ah ma bé. Tika idée na. Pas le loukuria te body. Pour ni papa. Loukuria parce que tu mangale moi. Te na gangelo te papa nga ko gangelo te papa. Jamais nga ko gangela o. Jina yi panza ya timangale moi. Oh. Les pattes. Les pattes ça tembe nanga tata na butiye. Puya bunga na vie. Ah bon? Na yu body koti la kali. Koti la kali. Papa, venez ouvrir le portail. C'est qui? C'est quelqu'un qui est au-dessus de le portail. Bonjour. Bonjour. Maman. Sashi bouilli. Isanga kabino. Sashi bouilli, maman.Lasana yako. Ngaba benga kanga sisa bidingi. Nakosa katia. Mama. Usuna kwa wawa. Mama na bina na na kosera nyoka no. Na joya na kosera yacho. Kabia nyoka na chobeta. Tena kama ona kono. Mama isanga kabino. Bino ndi buyibu mulo bazana kaka. Mamé! Maman! Bonjour! Papa na mama ye. Comment on va côté?
Papa. Avec qui? Bokilo. Ah, Bokilo na mona yo kala. Na bona Bokilo na ngakala. Est-ce Bokilo na yo bon? Ah. Vraiment des athées. Attends. Papa Libandi. Ma fille chérie, bonjour. Maman na moi. Azaka kota. Ah, moi na ma fille. Ah. Moi na ngai mo kona bota. Attends. Papa Libandi. Merci. Maman générale. Kisha kaka vile kuya mama. Mama tama zakanya wa mama bisanga papa dibandi pianga 500 na peso sima. Mama jimone na te. Nasangi mutawadde bisambongo. Na bakano zwa bona pesa mutango na sima. Yoko mi sima elika mususu. Te mama ya sima ya pwe. Papa yo sa je pas. Ya nini? Libandi. Ngai ndo ko zobona ngao da bali mwa soyo. Ndena yebisu na kosera nyoka ndo. Tala ba prêtre bazawo no zobona ba. Kra prêtre ba telemi. Papa ndiona likamo ko Venjonya sala kiwana. Dioni tata na Ibrahim. Azawana so tala ngaibo. Na so bana se mama na bi. Moran kisina kati. Aya ya bi kadi. Mon ami, ça va? Ngaso ipanoke wa. Mukena kondak na nani maman anniversaire na Tialiawa na Riela pharmacie. Après muke kwenta le sonnette, c'est lui qui m'appelait. Qui t'appelait? Yann maman d'anniversaire. Maman d'anniversaire. Avec Bokilange. Oui. Et muna kuja yunzwange? Oh, c'est pas de qui? Donc le pas. Na yunzo. Yunzo c'est moi tam. Parle. Brike. Oui. Soki na lungudo na moi po isento ke na piyo tu soro na mandamu. Uza kamaradi na ngai. Si. Brike. Umune la vie ponga na tuni pi conseil pa batu bele basinde na zo tuna na yo. Vous comprenez? Oui. Na l'équipe relax ar. Mutema na mama Arvi, papa na Ridelphine Ridivi. Pena pesa ko atuni ngap na tunya pena expliquer ya ndenge na zo expliquer yo. Uye mwana mbale pad. Pad wapi ya mwana ngi avantari. Ngezi aba ya pantari. Lulendu ya latange. Le padre asani akupi? Takufite, kalata zukufa. Aino na kufite. Brike. Lo so kubuti mwana yo na kusunga yo. Ija mwana. Lukula yu tata. Usana musada malungate. Tubuta kabana puna nini? Kwa sunga biso? Siko soki mwana zo sunga yu tata te. Yu tata usana ni puna mwana. La mo pese mate Na ya. pese mate ya façon yo sobrike. Ayo kite. Le padre mato mangonge azuyu kanga tata na yete. Na lubabo azuyu kanga ite. Na lubabo azuyu kanga ite. Ngai na kamati decision. Brike. Decision nga na kamati. Yede nga na decision nga na kamati. Oh, toi tu es mon ami. Na yede yote pona ni. Ngai na kindaki na ndako na ye. Na madame na ngai mama ipanja. Na kai kusenga le padre. Una tali ni tutali na tali karandiye na tali bajuru zuka liboso. Oui. Le padre kalta zukufa na ye. Ule. Kukufa zukufa. Mapango ya jana. Ngai tata na tikala ne pende ma. Itu, jongule mke. Nani padre azukufa deja? Kalta zukufa. Uzukama hii. Kalata zukufa. Aza 12%. Nga tata na négliger pas moi non. Après ça nous la famille moi na ye. Babana na bien commun. Chaque baba ni bien commun. Soki mubara kufi biloko na sunda weekend wa. Bakamulaka. Nani Ekena mwasi. Babuti pete. Oh. Natali ke uleke ikuma mabenga na zene perdema. Na sengi le padre. Kumelanga testament. Ngana yeba ke nga soki lelo kufi. Ngai tata no kamata biloko oyo. Mama pa ukamata oyo. Non. Tu kununge me kwen me na place yimbi. Ikidia. Là je comprends que tu n'es pas un bon ami. Ah non. Comment ça que kwen sonkiani yan sonkinge testament du moment que moi na bunian kufwa. Mais si ame fo ba bimeke bikana nani? Bien commun papa. Mais bien commun. Na famille moi sim do kamata yangu. Ah oui, te isa mabe. Tela.
Briquet. À ta vie, tu dis ngate et l'autre moko sala makaya mabe avant mabe ya. Ngai décision ka kamati jabon. Parce que ben mukasa. La guerre de Rochelle. Avant de signer la solution so yubu ya munden. Et tu, ngame pes mu même chat ya kutia ya ngubi ya mu mesumba, chat même man na mam comme ça toi tu n'es pas un bon ami. Moi que comme obligé ya ni sal testament, ça n'a biginga bima. Une balzone n'a quand elle me salace bien comme c'est le mariage de les femmes avec le mari. Mais tu n'es pas la problématique na kati. Oh, et tu, Briquet, ou jam ninga mabi. C'est toi qui me panga yimbi. Sala, tu bébé pendant que tu peux tout ça suba ninga. Ah oui, ça on a vu les amis. Ah, tu nga panga yimbi. Ah bon? On va dans sa blingue plié fait tu. Donc les sabila mon na mambo ya yimbi fait, mais est-ce que mon na mambo yimbi? Ah non, parce que ya na me kundu. Moni kundu. Ah non. Famille maman, famille mon yimbi comme kundu Briquet. Mani ngaba c'est toi-même qui a pondi. Oh non. Ça va. Tu, Sala Briquet. On a vu les amis. Tu kabouani ngano séparation. Mundel la katikati, qui venait pas encore de me chez moi. Il n'y a pas de qui. Olze. Il n'y a pas de qui. Rouge, Olungwe. Il y a un maman qui a on a fait ça quand on va faire ça massima. On va faire ça massima. Yo on a fait ça 500 maman, on peut 500. 500, maman on fait 500. Dans le bacano, soit bon on a fait ça, on a kinda, on fait ça montant on a. Attends, regarde. Papa Libandi, vous avez papa, vous allez Ngai, vous avez pas parlé. Non, bon kilo, et ça avec ma famille. Il y a combien m'appelle Libandi? Papa Libandi, tu me sens là papa nana, papa ya metinwa. Papa Libandi. Attends, télément. Achète. Vous n'avez pas la première mosquée. Eh. Hein? Ngai t'es pas. Non, debout. Ngai. Depuis quand? Quand il est là. On a fait au vent dans la soupe la première madame nana. Mon chaîne. Hein? Dis-moi pas, Cher Malène, papa biso toyi pona makambo oyo mwana yebisaki biso tokokaki trop koyoka nani mwana te mais toyi kotala o expliquer biso nini ezo se passer. Bon maman problème eza awa makambo metina mama na papa bayaki kotala biso na ndako awa baye toyambi bango bien tovandi tosolola un moment na mona mama na papa basiliki bakomi kosolisanga na baparole mobu ya kanda o le padre atoye osala biso testament mikolo kokufa po a bientôt zokufa ntango zokufa wana toyebaka deja babien na biso tokotikala na nini tokozwa nini mpe tokotika non papa est ce que ngai nazobela ti nakata na l'hôpital ti mais comment possible kozoya nasala bino testament ke babien fait na nga bino kozwa ndambo ntango yotikna quelle sens quelle raison Adi, bokilo, parle là. Moi nazobimisa wana. Oyo testament yokana te maboule. Testament baza ko senga testament mo basenga ka mutu soka za envie alinga kufa. Yondo kaza wana na yebite est-ce que obeli maladi moko boye oyo bakoma créer loli wa ou bien eza eloko nini ba parents na yo etubele baza ko luka. Ya solo na ndimi baloba ke ba tata bote ka mwana ka sabote ka mutema te. Asa mesha c'était vraiment tubele. On a mis le concert de makambo. Bon, yo ozo ki saki ba réponse. Tango ba ba pesi yo de loyance. Yo yebi saki ba bodi. Comment possible maman na papa bayimba mona likambo mobo ya briske boye pa na likambo mobo ope eza valable te papa testament ya nini na boye na sima mama na bengana ki bango même na ndako na mama papa bobi abimaki na kanda ba ko ba porte quoi babi baki bato mikolo na fana na bango ba vesha ba papa social na marché fort enfin na poser question là avec le soleil les padres faut faire attention hein. Jamais papa na maman no baye bango c'est le testament na nini ko mekate donc là on a passé la réponse que c'est mon papa na ko sala ngo te na c'est vraiment na ko sala ngo te ko sala ngo te adi bokilo ko meka même pas fongo la misu wana ezaki ndoki même ngade na vandawa na kokonjima jamais yo mobali nanga mwana nga za na bomengo ndenge to vandi bwe akeno ko boma mobali na ye ou soit yo lia mwana pop to tika na bomengo papa wana to yebi nzambe to yebi nzambe te bala na pour le mele pour le pays même nga na kokonjima te nga na yo to vandi bwe mwana biso za na bomengo na ye amoni passe na ko luka bambongo ne ba nini na ye lelo akomi bien biso na yo to prospiter liwa ya mwana o ezaki ndoki ngana konji mangoti papa Bokilo pas de problème likamboyo
Côté on a ngona misu boye te sadi kaba kindoki. Kasi ndokipe akoya kapena pota mwinda. Asa. Bakangi epena tongo musakala. Biso to ko na mama na yoto ko tika makambo yo boye te to ko sala analyse. Maman, nalanga ki lo pour la bio. Après tu sais si. Na ko dia te. Ndenge papa za kotika ngana pana ya tokolia te. Tu me na ndio te ko bete na matanga kutimie. Awa na ko dia te. Tinde na ngana mobile mone. Ozo ta tini ko kuta trophée ma boli boye ko. Tinde na ngana mobile mone. Pesa kama na pesa kama. Pali ba tini yango. Wa hiyo pamba tu me na ke ko sata. Tala patro. Ulala te. Ngai na sepeli ndenge makambo ikomi boyi. Ngesi na benga da pasteur. Malakisi nga pasteur nga makashi patron. Jila fonga na ba mama poti. Na yebi so pasteur wa. C'est bon. On peut ngaye, on a pasteur na. C'est bon. Mais chérie, pas le côté lié à la peau. Ah oui, ça n'a rien à faire. Oh, ça toi. Petit, afaso. Santé. Ngai na jamwa lelo rapide, nazo kumona Albert Vision, motema ya mama Flora na kweku. Ah, via cameraman wana. Na utaki na maison na yepoye azo sunga ba artiste ebele. Omoni bolingwa za nango yango bolingo MCR TV bazalaka nango pona ba artiste comédie ya ponton par ci par là. Oh, chaîne à monene, tu wana maison. Ah bon, ngaba ninga kinepe avia na ngama ko président Rai. Motema ma Fanny. Oya fongola cover se fongola ba période. Yoka ngona. Ah. Peto yokite. Biso kuna makamna famille zo yinde na famille ne biso. Ah, vie. Que famille vie? Nani ba pareya ya madame. Ba yaki na ndako kuna ndako na biso kuna. Kenda te place au bosaka obena epano. Mesaka pa na biso. Bonga na ko ndaka bongo te na vinanga. Ti na tunika kati parce que ozolo ba na famille. Ngana na tunika. Ba ye kuna ondini nani le padre? Ah. Eh viens au kala. Le padre makambo ile kile kuna. Ya danger. Ba parana ye ba yebi o le padre achala bango testament. Testament. Nini aza malade. Ajubile na yete kaka mbala mako le padre achala bango testament parce que te mukolo le padre ko kufa ba yeba bango ba kozwa nini moi c'est le padre kozwa nini. Ah ti simba te ndeni. Moto nana okufite. Mais ils ont comme ça comment c'est possible bango ba ya koshaka le padre testament. Ba otala te ngape nini busu ko ngape na bike achala ngape testament mukolo ko kufa salaire na ngai ba pesa na ngai ota. Ali banzi no. Kalobaka no tous les jours atufa tokuta na ngana. Makambo famille wana etalaka yo iti. Nani? Yo kota kati mokolo ba bengano mosala kuna na makambo. Ai longwa. Na koso te. Na bosa. Uyebite. Madame ninga bota wana te tsoka te patron yemo. Ah vie na pekiso makambo ngo na pekiso. Patron alemba. Ngakuna jabwe ko na linga na domicile. Ba domicile ba pesa nga préavis na tika nga msana ngo. Ah vie. Yo bilobela. Ba mema kuna mosala ba mema te poko loba makambo ba. O lobi na ngai okeboy okeloba lisusu na moto mosusu. Ba tongo pe. Ba biola taka patron moko. Na tele mi ngabi ni comment c'est possible bien moto nga pété ba. Na lobia zelana na mikolo vie de pas de ndi. Et pas bazulia kamite. Ah na lobia santé na est-ce que bazulia kamite petit. Bon ngake. Donc yo komo keni parce que ngapena ke mona président ngamoko boje dada. Ah dada. Bon petit. Tout le monde na mais ceux qui osent na poser ba clip na kocho na caméra mena munene mboko. Luki Albert Vision. Yo mo yebi mikolo kayetu. Alors trop basango avio wana. Ah merci. Ah Dieu to kanga ni. Ba bon aller. Vraiment Dieu to kanga. Otinga ngabo. Ah mais viens na ndoko atiti mo yebi. Et formation pas sur ya pam. Ah Dieu to kanga mi yo moto na ngati. Merci. Ah pali ba. Ah te wana na bombi, kosa na mboko. Pali ba yo charger ta vie. Bon aller. C'est pas ta kutani. Wabaye kamis ayoka ne kamiziki ezalanga mobala mobambi. Okipe makamba ba fleur te na nyebi te ngomo te orné ke même ndako. Général, sala musala na yo. Ngana zabida rumba na ngai na ndenge na ngai. Ya pesa sala musala na yo na ndenge na yo. Kipe makamu na yo. Na kipe makamu na ngana ya bisyo. Pona nila ninga ka sauto la mukibeto swana ka. Rumba ya lombo bakiaje linga ka boyete.
Au moins de tali mon papa, quand comme ça on a animé à génération à bien. Oh. Mais ça alors. Na ko pesa te. Eh, moi là en général, eh ma fille chérie, viens bébé, viens. Maman! Oh, my father! Oh, ma fille à moi! Ma fille adorée, adoptée! Oh, nazala connaissance, quand on a moyen kayo. Oh, moi, vanda nous metti. Gatangu na mona kayo la joie! My father! Et c'est comme mon enfant adoré, enfant adopté et biologique. C'est ma fille. Bonne coup de l'anda. Bonne coup de l'anda, il est pas doux. Mobali kitoko bogar swagger. Ah, bon kilo. Nanga ni bon kilo nanga. Mobali kitoko mais ba parents ma bien. Mobali kitoko nanda ko ça va pas. Ça ne va pas sur ce lokoni. Papa tu vois na ko benga maman na braza yaka. Na ko zo maman tena na lobi na madame Zitangolo. Apesa ka numéro ti aleki singa cameraman na ye. Albin Vision. Ti apesa numéro maman na ko zo maman. Papa na laka ki na ozana posa yo na mama bino mibale pona makambo ezo le kananda ko nanga. Papa ça ne veut pas mokolo mususu bo yo kaka bo métier a tika live. Mama papa bo kilo na ngai mama panzana papa etubele. Ko fingo ba finga ngai ekokati. Sala oto pona oyo chaque jour kaka yembaka kaka. Je vais ici mon nsuka na boka ke fa mwana wana yeta na musique na ngana boka kai Igor Balu na boka ke pe fa ta na musique na ngai ça va pas se pona Oh, le pas. Bonjour. Pata, vieux. Boyo mwana asute boyende. Kaka ba cop. Una luka otoke mwana mobile. Papa ça. Papa nanda buti. Papa. Papa bima koto mwana no yerai. Mwana na yo, le pad. Bonjour papa. Déjà le cousin n'engaille. Faut dire pesa comme ça. C'est pas de randa. Ngai mugula kuvanda za ya pasi. Chikana kwa takakise. Tango moni pe bato, eza kiso ki mobola te. Mwana wana mbongo yeyo, eza ki mobola te. Yayeti. Iza yeye yangaita? Le pat. Wabo kutanga na zobo mama, epo na okino arep. Oyimanga bandule nde ezalaka boye. Le padra. Nga keme, otikela père mwana mbongo alamba nga fufu. Papa. Jali buma na mtuna jo. Do yatikela nga mbongo na bilo fufu. Budi. Ngala ndako na lambaka. Na lobibo ya. Ilongo ipanze kombi ngala lambilo fufu. Ya bodi na lobibo ya. Est-ce que ninga na ibu makambo na posa solo na binu na nya papa ils attendent c'est peut-être yo koza yo mwenga na yimo okirubi okeni na yo yema o sala musique na yo zilo yo ko makambo na solo na papa parce que yo posa na kata mo na kata famille tande siko isati non c'est pas ça non vous avez raison que t'as tes attendi Vanda udoka ye c'est moi qui est souté papa ngai na yo ko mona yo comme on a makambo aji na ndako ni boyaki na mama boye ko loba n'importe ko bolo belebele bo silika ti bo bima gokinga ngala botaka te suki wana te baye na ndako sima lobi mama na mona bakoti bavandi ba mibale ba komofinga nde ba mesana balobi suka na bango ezake ndenge za boye le padre c'est la bango testament bango nde bazana fa baye ba le padre so kufa kala te. Donc faut appeler ça bango testament ba kozwani na bomengo le padre mama lekeli ngai. Nzoko lemba kaminu na yote. Na koko lemba mwana yote. Na so bunda nanu makamba ko bota na yo. Na so kende na papa. Kopana na libala na akokufa pete. Général. Quand on me dit solution mais profondeur c'est la solution. Et ça n'a pas si papa autorisé que ça. Papa. Kende na yo. Zonga na yo ndaku zala tranquille. Yeba ke opesi likamu na koyi. Ngai tata na yo na mutu encore. Na ko sa ranti na problème na ko la dango. Tia
chubele na commettre le pas. Yango papa, faut ça lango. Biso bino bakunda biso. Mais biso to kokunda bino te. Jamais. Et tu l'as yeba karote, ayeba kote et tu belé. Ayebiote. Comment on a pas cité? Papa, pourquoi elle a le dent? Pourquoi elle a le dent? Noko yaka kuna. Ngala ko banga chubele le côté. Ngala sali kana te t-shirt. Ben mukasa to sala ne club moko. Maman. Aye dinga bien. Ko Brazzaville, Brazzaville ba gratter aussi na ni papa na ngate otie wapi? Ah mama tika na makambo susu na même tala. Na boya ka kuna. Na omemelo biloko na okakinde. Albe patinda kili papa. Eyo. Ya ekutu na otindi na ona mna. Yotinwa. Ona kana marché ya fois. Na yo ki papa. Oya bisa ya don. Na prix de bango na makoso. Ngana vanti na kena ba relation na ngai. Na kena bana mu pusi. Bana mu pusi na fini président Roland. Et c'est le président Roland. Tellement makambo ngana za na mu. Betri makambo toujours s'est passé na vie na nga. Président Roland isinga le padre. Est-ce que papa na bino na maman na bino ko imaginer donc wana pona nini? Komekate yo ki ne réfléchir na ndenge na osala oyo moni osala. Donc papa ngana vanti na raisonner papa na le logo moya osala. Nani loko moya osala ti ba tebele basolo bananga ba tebele basolo bananga même ba nettoyer You panchinga sango ndeki ya mabe. non C'est que uke petit na uke ouvert. oui Uke kulubango kuna. Kuta président ugi. papa Le padre. Sango ju panchangai na kuja na raison pe na kuja pe na tort. Mais na tort te. J'ai ma raison. C'est moi étonné. Siko makambu yanga tata na yebishi yo mwana umeminga sango ya mabe kotaba ninga na luba relation na yo. Ngai tata na juna bimanani. mais papa likambo yo bino obiyo bolobi nga esalinga bien na mutima esalinga pasi oyo na mona te place moko ezala esalama pa na ngai yo fona tuna bato e ba mikolo bato be okopesa conscience wa idée ni na kosala Siko to décision. Ngai na kasike nengu ye awa papa. Ngai na sa déjà testament yangu na komi na ikotekela yo. Uyeli ngai subu juba ya ujuba. Le padre. Toi la tête, la papa, la force, nous comment? Papa, papa na ngai. Mais papa, ma testament papa, ti wa pitoko ti kango kaka te. Le pas dans obela na été chaque jour za la kananga yi. Nazo matina tina bozo forcer que testament. Italie. Ah papa limisa nga pardon. Uzali buma na mtu Italie petit. Limisa papa. Kukole kutamba na mwana kule mwana ngaza boss na yo, kimandia cité. Upesa nga conseil. Petit. Papa. Tu mets pas encore ta pied ici. Papa, batabana. Papa makambo na esilité makambo testament. Na mutabe akufi na mte, mutabela na mte. Loble bibe papa, ekoko mpe pa na ngai. Yo ko milanga testament. Ah, mais nga pe na mwana, po na mwana pa leki nango sala bongo. Una komelo nini? Testament. Uzana nini no testament? Ah, papa. Yo kumilanga testament uzana nini? Hein? Utika ba body. E po na mwana olanda leki. Ye aza bumengu. Bumengu je pas na ifetika nanga tata body. Uza kushubunga na vite. Ah, papa boko bongo na fiango boye. Papa, boko bongo na fiango boye. Le padre, olanda wana te. Olanda wana te papa, nyoso papa loba. Akolanda te yo sala o mtema na yo ezotinda. Papa, okomi de mukolo. Okipe makambo na lisusu. Uzali buma yo pe. ngana lobi boyi ekosimba te na kosala testament te Ah bon? onga lobika yango na ma toke Le padre. Le padre. Le padre, ngana pensé oyi kubongisa. Ah bon? Ta mwana. Body. Papa. Soko lina ndako utaka kuti na pokuna mkola mite uteme na makambo kaite. Ah, uyoke? Papa, trop c'est trop. Ça va. Papa, trop c'est trop makambo wana faut tikango. Papa, ayo kande lelo soki ba komi testament. Lelo. Papa yo kufi nao. Ngana ulakisa ye. Papa tika bongo. Papa tika bongo. Ngapena kenanga. Ngapena kenanga mama ndule na ngate mena fanda kana yo kama makambo papa makambo ya tika osalango. Osala bongo te. Body yukuntele na ngai. Na te meto ya papa metika osala eloko wana papa. Sima termina mama. Ça va. Yokusu na dieu na kuzwania pana. Iloko te. Les padres. Les padres. Uya kutemela kwepanza zate. Les padres. Uye bangana yo siko qui est tata qui est enfant. Ikende bato tikala bato. Oya libusu sa mke. Selo muna siko le padre. Yu cham no nanga tato na buti yo.
na sali. Ejisa na muna se. Le kwa bisa muna kuna ngai. Kata sana yo. Isso